ya Israel nzambe na Jacob elombe mobali telema kumbama sanjolama na tango oyo poete yonde ozali nzambe kumbama na yo netolama na yo sanjolama na yo zali malamu zali bolingo na yo eza na suka te nkolo topesa yo nini pe olamusi biso po na nini nzambe biso bato na masumu soki tolamuki toleki ba oyo bakufi na eloko moko te na yango nafukami na se ya ekuluzu ya ngolu mpona koloba lisusu kumbama na yo kolo nyonso ekoleka na esika oyo na maboko na yo naza nani natelema liboso bamama munoko ya masumu ezali kolenga nzambe mepe tola yango po ebimisa solo na kombo na Yesu nde nabondeli boye amen bamama. Amen, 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 amen. Nzambe aza na bomoi mukolo na mukolo tozali kolia kaka bilei ya mutuya oyo azali kozwa eloko te etali ye me biso tozali kozwa eloko mukolo na mukolo na yango lelo toza na mukanda ya 1 Corinthiens 10 1 Corinthiens 10 tozobandango na verset 1 tina 8 en tout cas page yango eza molai esuka tina 22 me mpona ntango na biso ndenge aboyebi tokataka oyo akolinga tanga tina 22 atangi na ye po ezolobelaka makambo moko ngai nasali lecture tolandi lecture ndenge elobi ndenge nalobi ke oyo alingi kokita tina se akoki kotanga na ye malembe ti na 22 bien-aimé bana na nzambe bamama na Yesu batata na Yesu na kati na lisanga oyo na bolingo ya bunzambe na bolingo na mutu te me na bolingo ya nzambe tata oyo asangisi biso na kati na esika oyo tozali komona makomi etalisi biso ke tosambela banzambe ya bikeko te tosambela banzambe ya bikeko te bana na nzambe batata na Yesu kombie ya basali na nzambe bazali kokende koluka bandako ya banganga mpona kopesa bango pouvoir bien-aimé Yesu Masiya abandaka kotindika te mpona akweisa bato me Bible ezali koloba abandaki kobikisa te ke ye asimbi mabandaka koloba mwana nanga kondima na yo ebikisi yo me na tango na biso bien-aimé tozali kosambela banzambe ya bikeko tozali kotosa nzambe te me na livre ya Exode 23 Bible ezali koloba toza kaka na nzambe moko bamama na batata amen. Amen. Teme na biso lelo ezali komeka nzambe te olia te komeka nzambe te olata te komeka nzambe te obala te komeka nzambe te ata pasi elekeli yo ndenge nini bien-aimé komeka nzambe te po ete nzambe bamekaka ye te nzambe aza elamba te po mekango na nzoto nzambe aza lipapa te po mekango na lokolo na yo yango wana balingami tolingi toyeba ke ofukamelaka nzambe nini yo na ngai tofukamelaka nzambe nini yo na ngai tobwaka elikia yo na ngai elikia ekende na mai likolo ya pasi likolo ya maladi bien-aimé tobwaka elikia tokoma koadore banzambe ya bikeko ezali mawa mingi na tango tozali komona na mabota na biso na tango pasi eyingeli biso bamisusu bazali kokanisa kokenda kotalisa nganga zali nani bien-aimé lititi ya salelaka eza nzambe muta paplanta yango lititi nganga salelaka nzambe mutasala yango nganga asala eloko moko te ndoki asala eloko moko te satana asala eloko moko te bamama tozala reconnaissant batata tozala reconnaissant tobwaka elikia na biso mpona nini
tozala na elikia, tozala reconnaissant. Mikolo nyonso tolamukaka na bambeto na biso, na tango lamuki po se soulager, loba gloire à l'Éternel. Merci Nzambe azali na bomoi, soki na lamuki ezali po na nguya na yo, ebele balalaki balamuki te. Pambola Nzambe wana. Omoni bana na yo balamuki, pambola Nzambe wana. Eske yo nanga tozali kosambela Nzambe nini? Alléluia. Fukamela Nzambe oyo apesaki lipa na bana Israel. Fukamela Nzambe oyo abatelaka. Fukamela Nzambe oyo apesa bana. Fukamela Nzambe oyo apesa pema na bomoi. Fukamela Nzambe oyo atambolaka na yo mikolo nyonso. Fukamela Nzambe oyo abatelaki yo na Egypte. Fukamela Nzambe oyo abatelaki yo na désert bien-aimé. Alléluia. Fukamela Nzambe po ete lipa ya mukolo na mukolo ekozala bele na porte ya ndako na yo. Lipa ya Nzambe bien-aimé ebatelaki bakoko na biso ba Israelite. Lipa ya Nzambe elesaki bakoko na biso ba Israelite. Mai na bomoi, haleluya, ebatelaki bakoko na biso ba Israelite. Puete yonanga lelo tozala na bomoi. Puete Nzambe wana azali ko continue. Nzambe azalaka na bakoko na biso. Nzambe azalaka na Abraham. Nzambe azalaka na Jacob. Nzambe azalaka na Isaac. Ezali bobele Nzambe wana tolandaka mukolo na mukolo. Puete Bible lobi ye abongwanaka te. Alléluia. Amen. Israel ekatisaki mai munene, mpe emelaki mai oyo epesaki bomoi. Israel ekatisaki mai. Nzamba kausaki mai na biteni mibale bien-aimé na Exode 14. Nzambe abendaki lipata na nkembo liboso ya Moïse. Alléluia. Moïse na katikati bien-aimé. Alléluia. Farao na sima ya Moïse. Alléluia ba mama. Amen. Pona lipa ya Nzambe bien-aimé, Israel ezwaki bomoi. Pona lipa na mai na biteni mibale bien-aimé, ekabonaki esalaki prince na katikati, pona bana Israel baleka. Bien-aimé, malobo nazali kolobe ezali na Exode 14. Nazui image oyo po tozali kolobela lipa, pe tozali kolobela mai. Defwa Nzamba pesa biso ndenge moko. Nzamba pesa biso te ndenge moko. Tozali kotiola Nzambe. Bien-aimé, Bible ezali koloba oya kotiola molimo na Nzambe aza impardonnable. Mutu moko tako pardonne ye. Nzamba pardonaka mutu atiolaka molimo na Nzambe te. Israel tango ezali komona Moïse biso tozalaki na Egypte biso tozalaki kolia na komela bien-aimé. Désert nini yozali? Na désert nyonso yozali pambolaka Nzambe. Bien-aimé, na tango zali na souffrance, na tango zali na désert wana bien-aimé, bana Israel, tango bazalaki kotambola na bamboka mususu babandaki kokota te. Soki bakomi na mboka wana, balobi na bango awa nzele zate. Yangwane sika balingaki basala 3 jours, basala 40 jours 40 nuits. Pona nini bazalaki kaka zunguluke, bazalaki na rompwe. Peut-être yonangai lelo toza kaka na rompwe bien-aimé. Peut-être yonangai tozalaki kaka bayembi, toza kaka bateyi, mena kati ya nzela na bunzambe tozali te poete toza na désert na kanda wana bien-aimé, tozali ko tourne na désert. Esika tolingaki tosala 4 jours, esika tolingaki tosala 3 jours, biso tozali ko tourne tina 40 jours. Mama, papa, désert nini yonangai tokota? Alléluia ba mama. Maye kabonaki na biteni mibale ezalaki batemi ya bana Israel. Lipa oyo bango baliaki ezalaki batemi ya bana Israel. Maye oyo bango bamelaki ezalaki batemi ya bana Israel. Des fois,
bien-aimé, olamuki, ozokanisa ngai na kosala nini lelo, ngai na kolia nini, butu mubimbo lali te, pona nini chefi na musala azwi yo te, pona nini musala esili, desere nyonso yo kokota, pambola nzambe, kozala lokola bakoko na biso te, bakoko na biso na murmuration, bakoko na biso na kozanga botosi, yango basalaki 40 jours 40 nuits. Alléluia ba mama. Amen, amen, amen. Amen. Mais liloba nzambe ezali koloba ke lipa yango ezalaki nde eteni ya bana ya Israel. Nguya ya nzambe elesaki bango lipa oyo ezalaki na bomoi po ete Yesu Masiya azali lipa na bomoi, po ete Yesu Masiya azali mai na bomoi. Bible ezali koloba na Matthieu 15:32. Alléluia. Matthieu 15:32 tina 39. Na Marc 8 eti na 10, ye alesaki 4000 personnes. Alléluia ba mama. Toye kozwa Marc 6, alléluia. Marc 6:30. Jean 6:11-14. Luc 9:17. Alesaki 5000 personnes. Mama, yo zakaka yo moko na ndako. Yo zali kaka na bana mibale misatu. Ozakaka na bana mitano. Kanisa nano batu ya Israel bazalaki combien? Lelo likolo ya nzala ozali ko abandone nzambe. Lelo likolo ya nzala na kosambela nanga lisusu te. Lelo likolo ya kozanga bana na kosambela nanga lisusu te. Lelo libale kufi na kosambela nanga lisusu te. Bien-aimé ba mama na Yesu, batata na Yesu, tango pase yela kabiso, tosalaka nini, tokendaka wapi, position na biso ezalaka lolenge nini, comportement na biso ezalaka lolenge nini. Ba mama oyo bakufela bavevi, comportement na biso ezalaka lolenge nini. Bana etike, comportement na biso ezalaka lolenge nini. Papa akufi, mama akufi, atikili yo maboko, atikeli yo makolo, makolo oye tambolaka, maboko oye tambolaka, libale kufi, ozana maboko, ozana makolo, ozali na munoko, baboti bakufi, bana bakufi, menzamba sali yo, ozala ndenge yo ozali, desert nini yo okota pe otikala na desert. Alléluia. Soki tobandi mukanda ya Moïse na Genèse, alléluia, tina 5e livre ya Moïse, tokenda komona bana Israël, esika balingai basala 3 jours, basala ki 40, bien-aimé, babandaki kokota na bamboka wana babandaki kokota, ebandaki kozala na babarage, peut-être yo pe na musala nyonso lukaka bazwa kote, okende église, ozala kaka mal à l'aise, okende na feti, baninga bazali kochola yo, bana bakende classe, bana problème, peut-être libota na yo mubimba, ozali na désert. Est-ce que désert nini yo okota oyo yo kokoka kobima te? Kotia elikia na mutu te, bien-aimé. Soko tia elikia na mutu kozala déçu. Soko lobi kaka ke natalela ka yaya na nga wana kozala déçu. Olobi ke natalela kaka mama leke kozala déçu. Natalela kaka mobali kozala déçu. Me mutu oyo awanga na ka mutu te, ezaka kabele Yesu Masiya. Israel na kotelanga na wana, bakanisa ki Moïse azalaki nzambe, nzoka nde Moïse azalaki pe mutu lokola bango. Alléluia. Amen, amen, amen. Bakiko kutana na mai ya bololo, bien-aimé, alléluia. Le chapitre oyo ezali na mukanda ya nombre. Na pointe yango te. Eza na mukanda ya nombre, eza makamuna te yaki mikolelekaki na nini na lini ya Maranatha. Bien-aimé.
Tango bana Israël bazali ko déranger Moïse asilika ki bien-aimé. Moïse azalingana za tata na bino te. Ngai na memaki bino na libumu te. 9 mois ya ba mama na bino. Ezalaki nga mutu na memaki bino te. Nzamba pesi nga charge oyo. Ezali pona nini? Bo banda ko déranger bo moina ngai. Hallelujah. Bana Israël ba mirmiraki. Na pweba kamata mabanga. Babamba yango Moïse asilika kipona zalaki alataki nzoto ya mutu bien-aimé. Alléluia ba mama. Amen. Moïse alembaki bana Israël basilikilaki Moïse tango bakendaki komona mai wana ya bololo. Memi mai ya Jericho bien-aimé ezalaki mai ya bololo oyo nzamba bongolaki pona sanduku ya mibeku eleka na kati ya mai wana oyo ezalaki empire bien-aimé me nzamba sukulaki mai wana ezongaki na bomoi pona haleluya pona sanduku ya mibeku ekoka koleka na kati ya mai ya Jericho. Haleluya. Bible ezali koloba na batu ya Jericho na bibuele na bango na bazamba na bango na nyonso oyo ezalaki kati na bango bien-aimé ezalaki bololo. Peut-être yo po zali koleka na désert na matiti ya bololo. Peut-être libota na yo ezali bololo. Peut-être nyonso ya yo ezali bololo. Mama désert nini ozali koleka. Papa désert nini yo ozali koleka. Mikakata na lolenge nini ozali na yango. Peut-être eza désert ya santé, peut-être eza désert ya nzala, peut-être eza pauvreté bien-aimé. Bana na nzambe ba mama na Yesu, batata na Yesu, nkolo Yesu ayoka biso mawa. Israël bandaki kotambola, esika nyonso babandaki kotambola, babandaki ko rejeter bango, bakomi na Philippiens, balobi ke awa bokoleka te, bakomi na Galate, awa bakoleka te, bakomi na Corinthiens, awa bokoleka te, esika nyonso babandaki kotambola. Bien-aimé soki botali na mikanda ya Moïse bokene kokuta maloba oyo nazali koloba ezalaka bitumba ya bana Israël yango nde ezalaki désert na bango. Peut-être yo na ngai lelo pe tozangi botozi. Alléluia. Amen. Mai wana babengaki yango mai ya bololo. Bana Israël bamoni mai basepeli balingi bamela mai metango bakomaki na kati na mai yango. Haleluya. Nzamba permetaki te bamela mai wana bien-aimé. Nzamba komisaki mai wana bololo. Babengaki yango mai ya mariba bien-aimé. Esika baswanaki na Moïse na bana Israël. Alléluia ba mama. Nzamba zana bomo inkola zali kopesa biso lipa ya mukolo na mukolo. Reconnaissance zate. Bapesa yo bana reconnaissance ezate. Obota mibali na mibali okoma ko mirmire nzambe pona nini kaka mibali pona nini kaka na boti bana basi ngana lingaka nanga mwana mwasi na lati sa ye bien ngana lingaka nanga mwana mubali na sombela ye costume melelo yo pesinga kaka bana kaka ya basi pona nini mabale bele kufa désert nini yo kota mama. Haleluya. Mabale bele kufa pona nini nabota kaka bana basi mabale bele kufa pona nini nabota kaka bana mibali oyo ya nzambe zalaka mabete bien-aimé ya batunde mutezalaka mabe. Alléluia. Israël embela mai problème. Israël bapesa bango lipa problème. Israël batika bango na nzala problème. Moïse asukaki bien-aimé. Bible zali koloba na biso haleluya nasuka nzambe haleluya nasuka Moïse haleluya akendaki kobeta nzete na libanga oyo ebimisaki mai bien-aimé nzamba permetaki mai ebima na libanga poete Moïse azalaki image ya Jésus-Christ. Nzamba permetaki mai ebima na libanga me mai wana ebimaki na libanga nzete wana Moïse abeta na libanga yango wana kota kanate. Alléluia. Mikoleleki na te yaki ke Moïse na Aaron bakota kanate. Bien-aimé tout ça l'attention désert na biso tozali koleka foto zala na réserve foto batela kondima na biso
yo oyo tambolaka walala nakotiola nzambe. Exode 23 toza kaka na nzambe bele moko. Bisengo ya mokili oyo ekweisa yo te, kolia na komele kweisa yo te, divorce longola yo na nzela na nzambe te, divorce longola tre na yo na rai te bien-aimé, divorce longola yo kondima te, bana bakufie longola yo kondima te, bana oboti, aleluya, oboti kaka bana mibade longola yo kondima te, oboti kaka bana basi longola yo kondima te. Bien-aimé, nga naza mama ya 4 filles, nazelaka bana nanga mibali pe 4, komisala kokoma na bana nanga 8 na ndako. Haleluya. Amen. Israel ekufaki na esobe pona kozanga botozi. Me Bible ezali koloba na tango ya Noe ebele babungisaki kondima. Haleluya. Noe azali kobeta masuwa pum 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 pum. Batu bazali kotala oyo pefo ezala langwe masange nini yango oyo azali kobeta tongo alamuki pona kosala musala. Bien-aimé baloba mukomikolo esala te masuwa ya Noe. Baloba kaka ke bakoti bakangi masuwa. Haleluya. Baloba kaka ke mbula enoka ematisa masuwa, etambusa masuwa, ebomande mukili. Me mikolo basala masuwa wana baloba yango te. Noe azali kobelela boya kokota luza kota munanzaza ega tukamone kena kwa kota munzaza batu bamonani te baya kokota na masuwa. Noe tango akangaki masuwa batu baza na ambiance bien-aimé. Haleluya. Batu bazalaki na ambiance na kolia na komela bien-aimé, kolia na komele koleka te. Yo oyo lingaka kolia, yo oyo lingaka komela, bamininga tango bazali kwa adore nzambe, yo oke deja na libulu ya bakufi. Pona nini kolia na tango Noe ebele bakufaka. Na tango Noe ebele bakufaka. Bien-aimé, bana Israel babosana ki miracle nzamba salaki ya mapa mitano na mbisi misatu. Nkola lobi bovandisa bango na ba chapitre na pesi. Bien-aimé, nkola lobaki teke bovandisa bato nyonso balia. Bovandisa nde baponami. Oyo ya ponaka, ba oyo bazalaka na liste, ba oyo bazalaka na livre ya souvenir, eza bango oyo ya vandisaki, pona koka kopesa bango eloko ya kolia. Alléluia ba mama. Amen. Bien-aimé bele bakufaki na esobe ya zelo. Yesu ayaki koluka batu oyo babunga, me ayaki koluka ba oyo bazali kwa adore deja nzambe te. Ma yaki kwa luka ba oyo babunga, me yo oyo zali adorateur. Ndenge Jean 4:24 azali koloba adorateur okwa adore nzambe na molimo ya solo, na molimo ya kotiola te, bien-aimé, na molimo ya solo. Yango nde ezali ndakisa ya kotosa. Totosa nzambe, tomibatela, tobelela nzamba bikeko te. Yo oyo zali kokende na ndaku ya nganga, bana bakufi na ndaku, banoko batelemi tokokende kotalisa, ma oyo atelemi tokende kotalisa. Nganga za nani? Aza memi pa na kiti, aza memi pa na sani, aza memi pa na mbongo. Nganga aza ndoki, demo en personne. Bible ezali koloba na tango ya Noe na mukanda ya Genèse. Bible ezali koloba na Genèse 6 na verset 6. Nzamba regreta ki pona nini na salaki mutu. Tango balobaka mutu azakaka mutu, mutu vema azakaka mutu akokoma ne nzambe te. Alléluia ba mama. Amen. Ebele bamelaki mai balingami, ebele nzamba lesaki lipa na bomoi, me bakufaki pona incrédulité. Bakufaki pona kozanga patience, bakufaki pona kozanga botosi, bakufaki po ete basambelaki banzambe ya bikeko, banzamba bikeko oyo epekisami, bango wana sikoyo bango basambelaki.
yango wana yo na ngai esengeli totombola kiti na bokonzi na Nzambe. Bien aimé, pona kosukisa Bible ezali koloba na biso bato oyo bakufaki, haleluya, eza na bato bakufaki na kanda na Nzambe bazalaki 23,000. Totangi yango wana 23,000 bakufaki, bien aimé. Yango wana Rome 6:23 Bible ezali koloba lifuti ya masumu ezali liwa, meboka likabo ya bomoi, likabo ya bato oyo bazali kotosa Nzambe eza bomoi ya seko na seko. Na yango bien aimé, conclusion na ngai ezongi ofukamelaka Nzambe nini? Alleluya. Napesi malobe pa ya mama Iza atonda Nzambe na mukuse pe akangi prière na biso. Nzambe alola pambola biso. Prière, maman? Oui. Ok. Nzambe kumama na yo yawe poza malamu Nzambe na tango o Yesu Masiya nkolo osili koloba na biso Yesu Masiya kolo yo solola na biso na mukanda na yo Yesu osili kosolola na biso likambo ya bana Israele Nzambe batambolaki nzela molayi ezalaki mokuse mekozanga botosi batambolaki 40 jours Nzambe yo ozalaki na bango na kozanga botosi Nzambe bakomaki lokola kotelanga na kasi Nzambe otikaki bango te Yesu eza lolenge moko pe lokola biso nkolo tosili koyoka mateya oyo petete tozana ba desert ezotungisa biso ya bapasi kasi tolongola elikya te totyakaki elikya epa na yo Nzambe oyo bitumba ta nini koyela biso Nzambe yo oza mosungi na biso ndenge osungaki bana oyo ata ba oyo bayaki na kati bakaki bamikolo bakota te me bana babotamaki kuna bakotaki na mboka elaka Yesu biso pe lokola na tongo ya lelo tosili koyoka mateya oyo Nzambe tozwa yango pe totya na misala tobomba pe totya na misala tobimisa bamboma kitoko nkolo oyo Joshua abimisaki akomisaki bana ngo tina mboka ya bilaka nkolo na bomoi biso pe yango tozela Yesu alobi na kei nake kobongisela bino esika ngo biso nde bato aza kozela oyo tozana na bomoi na mokili oyo tozokoyoka liloba na Nzambe tobwaka te kasi tozwa totya na mitema pe totya na misala na ye po ye alobi bosalela ngai na bamboma misala na bino yango nga na korekonetre bino alobi kondimezanga misala eza ya kokufa yawe toyepa na yo ntango nyonso opesaka biso makasi kokota koyoka pe kosala umama na yo Nzambe pambola mosali na yo papa bakisa ebele bakisa esika ezangi Nzambe na sante na ye Nzambe bakisa ebele po ete mbala na nsima akoka kolesa biso susu bilei lokola mokolo ya lelo Nzambe na bomoi biso toyoki pe tozwi totya na misala Nzambe na bomoi umama na yo Nzambe na bilei no kitoko siko pesa biso na tongwa lelo po ete mingi bazwi yango te bakutami petete bakufi bakutami petete na bisika ndenge na ndenge kasi biso toyoki yango yawe tolobi nini tolobi kaka merci batela kaka bomoi na biso bamabota na biso Nzambe pe kotelemisa biso ntango nyonso topusa na pembeni na yo yawe kumama na yo netolama na yo Nzambe journée ona maboko na yo Nzambe papa yo bandaki na biso pe tokomi na ntango oyo papa yo oza na biso pe journée oyo totikango na maboko na yo Yesu Kristo mobateli malamu zala na biso na libanda tokotambola toke na barandez-vous toke na bamisala Nzambe musungeza kaka yo Yesu Kristo bitumba nyonso oyo ezolandaka mabota na biso tozotelemela yango na kombo na Yesu Kristo Nazarete kene musika na biso Nzambe batela mabota na biso batela bana bake ba klasi yawe batela bao bake ba creche nkolo bazana ya mike nkolo ba 7 mois ba 8 mois ba inane bazanga mayele Yesu kasi mayele zali yo Nzambe na bomoi okamba nyonso bango bakolia wete mwana moketango yoso pesa eloko azwa kaka yawe kasi toyebete
kaka pa na yo yango natiki journal na maboko na yo nkolo batela bamabota na biso batela bafami na biso batela bapapa na biso batela bakoko na biso batela mabota na biso nyonso nkolo longola nyonso ya molili na kati na mabota na biso na kombo na Yesu Kristo za Nzambe komama na yo na mokola lelo ezali tungo kitoko sili kopambola biso lokumu ezonge pa na yo na kombo na nkolo Yesu Kristo Nazarete nalobi amen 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 bamama Amen. amen amen amen. Bamama boya tosangana, bamama boya tosangana, bamama boya tosangana. Nalisanga ya bana Nzambe, lifunda makies. Eponi mutute, bakoko, bana, banetike, bendikape, oh, baba. Nalisanga ya bana Nzambe, lifunda makies eosala. Lifunda makies ezosala na Luanda. Lifunda makies esimbami na maboka ya Johnny Bafas na Kazenga. Lifunda makies boya kotikati oya za na ilamba ata oza na loso ata oza na pati aza oza na saki ataka koza na periki kakoyo ata kitambala yaka kotika pona bakoko pona za na bakoko na lisanga bakoko ya mibali na ya basi naza na bana naza na bavevi mutu nyonso oyo aza na nzala soki akutami wana ntuka azuaka napesaka elamba napesaka sapato napesaka saki napesaka pe loso napesaka madesu to sukali oyo kaka ekutami wana bakoko basepelaka fondation makies eosalati Nzambe alola apambola biso asuivre video ekokota na bandako na bino na pamboli bino je vous love bye.